bonjour, bonjour à tous les abakouk, bonjour à tous mes abonnés. Ba abonnés nanga, ba abonnés à Bolokoko officiel, ba et tout balingaka Dorcas Bolokoko. En tout cas, mbote na bino bisika bozwami. Coucou les abakouk, vous allez bien? En tout cas, nalingi bino, il y a trop, il y a trop. Moi mikolo moi mingi, bomoni Dorcas elongi na ye te mais voilà quand même boyokaka na ye munene naza besoin sa régime. Vu que nalingi nasala régime yo naboyi bato bamona nga mwa trop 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 boza nabongisa caméra, voilà. Eh, eh, moi je travaille. J'espère que boza bien. Merci na bino nyonso bozo continuer ko s'abonner. Merci na ba bakouk nyonso ya monde entier, ba Gaulois, ba gladiator, bino tout bolingaka Dorcas Bolokoko nga pe na lingaka bino. Ya trop, ya trop, ya trop, ya trop, ya trop pe ya mingi. Kobosana te s'abonner na chaîne na ngai, commenter, nayebisaka ba bakouk. Awa ezali esika oyo wapi balobelaka Sila Bisalu. Esika wapi toyaka kolobela ba film na biso. Eliane, Eliane. Donc awa eza place oyo toyaka kotravailler, tolobelaka nyonso oyo etali ba abakouk. Merci na bino nyonso boza branché, nalingi bino ya trop. Boyemele nga video na nga, obotila nga ba commentaire, eza façon ou manière ya kosoutenir Dorcas Bolokoko. Je vous aime tellement. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Awa nde makambo. Merci à Sam Coucou le nécessaire. Merci beaucoup à Capo Platini Mengaza na Ramada. Moi na Tchangu ya solo. Merci à Président Yoshua. Merci na Baba Cook nyonso ya monde entier. Et Eliane. Baba Cook tout ya monde entier. En tout cas, merci na bino boza ebele o bozo soutenir Dorcas Bolokoko moralement, physiquement, financièrement. En tout cas, que mon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop pe ya mingi. Comprenez que je suis à la maison. Bana bazali makelele, c'est tout à fait normal. Et ça, parce que nazo profiter na cuisine awa vu que naza kolamba. Nasala un petit vidéo pour na bino baba cook na ngai, famille na ngai oyo nazalaka na bino à chaque fois à temps nyonso. En tout cas, merci na bino. Et voilà, film na biso Destinée croisée eza déjà disponible. Lelo tozozwa deuxième partie ya film na biso. Yango nasengi na baba cook nyonso ya monde entier. C'est le temps, c'est le temps kende kosabonner, kende kotala film na yo. Premier épisode ekoti, tomoni déjà donc babaka commencement ya histoire eza tellement bien. Boyebi Sila, Sila aza Sila abandaka bien, asukaka pe na bien. Mais suka ya Sila eza kwa Bible. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Wana suka Sila. Donc nga na yo totala film. Abaku tokende koconsommer Destinée croisée. Oyo ezali film produit par SB officiel, Sila Bisalu, souci de mon cœur, l'impératrice, la maman de tous les abakouk, mwasi Nzambe, mwasi oyo atika bilamba na défaut. Donc tokende kuna totala film. Tolongwa nanu na ba polémique s'il vous plaît les abakouk. Abakouk, yokanga fungola matoi. Bima na polémique d'abord. Bima nanu na polémique, longwa na polémique abakouk. Abakouk longwa na distraction, film esi ekoti. Tozali omoni tobandaki ko répondre batu vu que tozalaki na nano film na marché te. Maintenant awa toza na film na biso déjà na marché. Donc lokola film na biso eza na marché déjà, film na biso esi ekoti. Toza na temps lisusu ya distraction te, kolanda ba yuma te. Yuma tu Abakouk beta ekara. Oyo tu yo nanga toyebi ke baa ba yuma, baza na bato bayaka kofinga Sila, koloba mabe mpona Sila, tokipe bango te. Zala concentré na film s'il vous plaît, pas de distraction cette fois-ci. Tovivre trop na ba distraction, trop na ndenge osaka na ntina distraction. Niveau donc nayebi te soki naloba ndenge tovivre tellement trop na distraction cette fois-ci. Toza so na temps ya kose distraire te, toza plus na besoin ya ba film na biso etalama. Nga na bino toyebi ke Sila Bisalu azali mama Sanka. To pourquoi pas lelo to ko ba surnommer ka mama Sanka? Non, tokomisa Sila Bisalu mama 300K. Kende ko s'abonner na chaîne ya Sila, kende ko consommer ba film, partageaka yo tiaka commentaire te air film ekota kozalaka wapi? Po ngai air film ekota naza, natiaka commentaire j'aime et puis nabandi partage. Ba mama oyo ba partagerela ba batindelaka nga film, que Dieu vous bénisse. Ba mama wana Nzambe apambola bino. Tokende kotala film. Longwa na distraction s'il vous plaît. Esika bofinga Sila kotia makolo nota Abakouk. Oyo tu ayebi kazali Abakuk ya Sila Bisalu. Place oyo baza kofinga Mams Abakuk ana koya te. Ndeti nga boye ba chaîne mosusu natalaka te. Nga chaîne nanga théâtre na SB. À part SB mikolo na otala Ada Ilunga. Bobo Manoka. Wana ba chaîne nanga théâtre. Mais consommer théâtre. Lelo dogo deuxième partie na biso lelo. Ya destinée croisée. Mikolo sila lobi nakopemisa bino ba bakup te. Tokomela vitamine. Tozomela ba diaminge, tozomela ba potopota ndenge na ndenge. Sila lobi lelo faut tolia. Sila lobi pas de repos chez les abakouk. Repos ya te. Travail nde musala. Nakoswana na bayuma te, nakoya ko répondre bayuma te, mais mon travail nde ko répondre bayuma. Sikoyo ngano tolingi musala na bi musala ya mamsi répondre bayuma. Pourquoi tolanda su bayuma? Pourquoi? Beta yuma kara. Abaku kotala yuma te, abaku kozala na temps pona yuma te. Beta yuma kara yo se concentrer na film na biso ya destinée croisée. Tala nanu ba titre mona mwaso ayaka nango e nzambe esila na peso nini? Tobandi na révélation. Tosisi na révélation toye na tour de Babel. Tosisi na tour de Babel toye na tempête. Tosisi na tempête toye na destinée croisée. Alors na kolobaka esila aleki bato tu na kokoma bolobi ke boloko koza mabe. Neti ba titre boye depuis tobandi 2023 tokosa bato te nani esati ba titre bongo. Tozoka orphelin famille nini boye nanu tomoni mutu mpenza atie destinée croisée te atie révélation te tempête te tour de Babel te bakozwa idée wana wapi parce que baza limité. Mais ya biso mams azalaka na esprit ya créativité. Mams ayebi toujours kocréer chaque heure chaque jour. Erne koloba oyo boyoko oyo olobaka kaka mabe ke sila alekaka bato nyonso te. Nalobaka yango te mpona na flatte sila parce que nga flatterie elekaka te. Nayebisa bino ba bakuku na biso botie tembe botuna ye shokoko. Mokolo namona sila bisalu ata 100 francs nazwa te. Aisha abi te sila opesa mbongo te nga mofu nasombela sucré mpo nga mpe mbala liboso na mono nasombela sucré naza bakuku nayebisa Aisha nabi te. Yo ozalaka pire na sila soki eza wana opesi nga mbongo na oseke na omona nde ebimi na poche ya sila na ozwa te. Mais nayaka nalobaka nde vérité. Vérité nde nalingaka koloba. Naboya nanga kokosa bino parce que ngai lokuta ya monoko na ngai elekaka te. Ngai nalingaka na ye nalobi vérité nalobi ke omoni yo na ye bosala makambo mabe. To soki année 2023 esoki biso na domination. Boyebisa ngai année 2023 chaîne nini ekoma film lokola domination. Chaîne wana eza te. Aza donc elle est là donc comme ba mi la seule artiste. Baloba bongo so na bi français mabe bolimbisaka pardon bokenda ka bongo. Eh! Siko artiste na bongo aza complet. Lokola sila boloko kwa ya chama makelele te. Boloko kwa ya ko défendre ye te contre ba jaloux. Bolingi na vanda kimia po bino bosalela ngani. Abakuk soki na leli nzala Abakuk apesi ngai biloko kolia. Abakuk soki nazangi ya kolata Abakuk atindeli ngai ya kolata. Nazolata ba montre, ba bague, ba bracelet ya ba Abakuk. Botika na défendre Sila s'il vous plaît. Yango nazoloba na Abakuk bima na distraction. Boloko koyeboka sosoli. Hey! Na sosoli. Na sosoli. Na bimi na na distraction. Na boy na nga. Bato botumbolaka nga boyaka kofinga. Eh, Eliane. Bato botumbolaka nga. Oyo boyaka kofinga Sila. Bo boyebi ke ko soki to provoquer boloko, boloko ya koloba. Bato wana boya te pardon, bozela destinée croisée Sila. Soki destinée croisée esili bongo na bino tosololi. Soki esili te boya te mpo na koya na nga te. Nakondima na bima faible. Nakoya te. Nakobima na nga faible, nakoya te ti destinée ekosila. Yango nayebisi ba Abakuk boye. Abakuk, vous allez bien? Voilà, likez nga vidéo, on peut partager lenga. Yango nalobi na ba Abakuk boye. Oh, tout oyebi ke azali Abakuk. Lokola bolokoko ye moko mwasi mbinga, mwasi atelema un mètre quatre-vingts. Oyo tout oyebi ke azali Abakuk lokola ngai. Eliane. Oyo tout oyebi ke aza Abakuk lokola nga. Kotala ba chaîne mosusu te. Bima na distraction, bima na futilité. Film ekoni. Eh eh! Film ekoti, makambo ebandi, bakoswana na biso te, bakoswana na Sila te, bakoswana nde na bafilme. Totika filme na bafilme eswana, banani bakobima bagagnante. Ngai nayebi ke biso kaka toganyaka mpe tofrapaka. Lelo na histoire ya théâtre, Sila aza la seule fille fille fami bozwango kaka kongo oyo azwi trophée mwana mboka na théâtre ezala te, unique. Yango mikolo wana obenga Sila unité de mesure. Bozobula Eliane, bozobule lokwa ke nazokosa te. Ngai omoni ere nabengaka Ferre, nalobi Ferre aza incomparable. Vous savez pourquoi Ferre aza incomparable? Neti na minute oyo bizorbi moto eza kokanga Adasa, je vais te taper très fort. Bizorbi moto ekangi, tout le monde aza bizorbisé, abaku tout akomi bizorbisé. Tala niveau, parce que yango moni nazala soki natali bato ya bongo, natali Sila, nalobi Nzambe na ngai. Tobandi na révélation, toye na tour de Babel, toye na tempête, sikoyo tokomi na destinée croisée. C'est que Sila aza unité de mesure, mama. C'est que Sila aza mpenza unité de mesure. Et puis likolo nango, c'est que Sila wana aza vraiment incomparable. Nga nayebi te na théâtre tocompare Sila wana aza te, aza unique na genre na ye. Bafrançais baloba ne unique à son genre. Sila Bisalu, unité de mesure, akokani na motu te. Okomesure na nani? Incomparable. Tokocompare Sila na nani na théâtre? Nalobi incomparable ya Nzambe te, parce que Nzambe aza ye moko, mais tozoloba na niveau ya théâtre na biso, cinéma na biso. Nani oyo tokocompare na Sila? Soki omoni lelo bato bakomi kobima koya kofingaka fingaka mwana bato, mpo bazocomprendre ke mabe ezali yango. Nga nalobi cette fois-ci, bandeko na nga, tokoloba mingi te. Bafilme na biso nde kofrappe bino. Abako kokota na distraction te, tozala nde bato ya discrétion lokola ye moko Mams. Omoni Sila, Sila amuta ya discrétion. Oyebi eloko bafinga Sila? Jaloux. Oyebi eloko bafinga Sila? Motema mabe. Parce que Sila vivre na discrétion, Sila avivre tellement na discrétion, alingaka makambo ne moto ayeba te, mama asala bato bayeba. Donc yango moni batraita Sila jalouse, mutu mabe. Sikoyo nasepelaka na babaku, parce que tolinga Sila na baforme tout. Aza ndoki, misala mabe. Nous tolinga Sila bongo. Tielanga j'aime, s'il vous plaît. So na oke bien, tia ba j'aime, tia ba j'aime. Allez, tapote. Nalingaka Sila mpo Sila mwa malamu. Ngai nalingaka Sila mpo omoni bato, makambo bato balobaka mpo na ye. Siko ngai mpo asila nakutaka yango te. Namona Sila première fois na vie nanga, nalobi: oh mams. Siko te bafingaka bongo, ezalaka par ignorance to ndenge nini? Azoseka directement que j'avais compris. Ebele balekaka na télévision, bayaka kofinga Sila, ezalaka par ignorance. Bango moko kati na bango so bavandi, bayebi ke aleki nga, mais vu qu'aza na succès, il faut nadiembelaka neti Boloko adiembela na succès. Sila oyebaka te, nga nadiembelaka na succès Sila. Yo mona mwasi mbinga boye yaka Sila succès. Ah, batendresse edi binga succès, Miss Lolo, tonto Hervé, tonto Irano, tantine Blandine, tata Sandrine kuna, succès. Esila, tozokangama nango kaka boye, tokotika yango te. Surtout nga abakuku na sera bino boke bo awa bobima tina kanga bino kati fixe. Taka Sila akomisaka world. Okoti wester, bokuta bakuku mo avandi, aomiso te, mbangu mbangu okozoleka. Okende ria boye, abakuku moko avandi wana na ria. Okoti boye, bonokuku abakuke. Okota zandu boye, abakuke. En tout cas Sila, tika kosanga mambo osalanga, okomisaka star avant l'âge. Nazalaka mwana moke na mokolo te na yo na Ferre. Bobebisa morale nanga, bobebisa vie nanga, bosalanga mabe. Nazalaka mwana moke, nga azalaka mokolo te. Bolokoko atelemi awa mpona na mbinga te, naza mwana moke minere. Sila na Ferre, eloko bino bosalanga na vie nanga, papa biso aporte bino plainte mpo boza mabe, bobebisa vie nanga. Les abakouk, je vous aime, que mon Dieu vous bénisse. Nalingaka bino ya trop. Babi biso toya ba wengemen. Biso toya ba sila aza wengemen mwana wenge. Biso baye mokolo. Babenga biso bana wenge mpo toza baye mikolo. Biso toya bata wenge. Toboyaka yango te, tondimaka yango. Bomonaka kimokolo na biso, kiwengemeni na biso emonanaka na misala oyo tosalaka. Yokanisi moto ya génération héritier osala makambo Ferre asala, osala te. Ogez Maweta osala makambo Ferre asala, Robino Mindubu osala makambo Ferre asala, baokoka te. Boyebi mpo ya nini? Parce que Ferre aza ya mokolo, ndenge mona sila ya théâtre ya mokolo asakana na bamike. Tata totie biso scène esika mono frappe yango, bomoni na Lubumbashi sila frappe. Yo ozolenga, oza timide, otya sila e sila alobi yo nga na professionnel awa na bambo professionnel, ennemi nga na kuna awa se ennemi eya te, travail ebanda. Sila azosekaseka, aza kosamise normal, moto aboye. Ah, bakuki totika ko tozala fier ya mams, tozala fier. Artiste azalaka nde boye, c'est ça kozala artiste. Ebele bamibengaka bastar, baartiste, me bayebi valeur ya mosala te. Asila soit béni. Toloba mingi te, topambolaka kaka mwana mwasi wana. Abakuk kokota na distraction te, boye koko alobi mingi. Tozotala ya mama ya Mao ndenge aza kojoue mama leki bebe national Aisha Koko, toza kotala ye ndenge aza kojoue. Après film tokoya topesa ba point de vue na biso, comment bajoue. Bato bolobi nanga Bolokoko, film oyo eleki olobi te, comment botrouve baartère. En tout cas bokomprenaka Bolokoko, nazoza kuta kosala baémission te, temps ezanga te, temps eza te bandeko. Soki te ezalaki bonga bolemba baémission, temps nde ezanga mokie. Mais lobi na surprise oyo nasala bino babakuku, bozala branché. Lobi na kotambola ville ya Kinshasa, tosala babe na baintercommunal, eh? Balobaka bongo non, eza bakuka. Tozotambola na bacommune na kobanda lobi na commune ya Lingwala. Tokosala na commune ya Lingwala, kotuna bato ba point de vue na bango sur Sila. Est ce que Sila na Kini awa azotalama comme il faut te? Na poiti natiki. Merci beaucoup, bye bye les abaku.